Botala mpasi makambo ewuti ezowuta. Tomoni boye garçon analobela Mutsopi deja partir ya deja ba 5 ans 6 ans deja alobelaka Mutsopi. Mutsopi esengo na ye plaisir ezalaka bafingaka Koffi na mwasi ya Koffi, famille ya Koffi, leki ya Koffi azalaka star na Londres mama Rifa, bafingaka pe mama ya Koffi oyo akufa akenda. Mama wa taifa ejika. Omoni niveau na nga? Nga na muninga na bino te. Nga, nga na collègue ya patron na bino Mutiopi. Donc Mutiopi na ko Mutiopi Kobi nde collègue na nga. Mon ami. Nga potana nde na ye. Nga ye, ye bino te. En tout cas moto botindi afale abongama avant ya. Omoni omoni congolais nionso ayebi verite. Congolais nionso ayebi verite, ayebi nde azokosa na ba masolo. Mama wa taifa ejika. Oyo mama si. Soki pe kosala droit de réponse, bino misusu bomoni pe kaka mabe. Finalement bolingi nini? Tosala mosala ngo ndenge nini? Ba fan na biso vraiment pardon. Non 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 boye te. Ngai nde naza boye. Soki baleki bafingi ngai pe nakoleka nakosala droit de reponse. Mama wa taifa ejika. Bonjour bonsoir ça depend l'heure okutana na land. Lando kidoka olomide na miseki po ah nga na ka eka na muka moto aka nga moto makambo. Eh merci beaucoup na ba kofifile kofiete mbote esika bozwami. Nazolanda bino ba commentaire na bino ba reproche na bino ba message na ba telephone ezokota nazomona. Merci na mama Mimi intervention rapide aka na Londres. Merci na ba fan nyonso ya Koffi Olomide ya partout. Merci na Koffi Olomide na amour opesa na ba fan na yo. Et puis merci na mama Asi. Merci na ba Cindy File, ba Cindy Love, ba Koffi Koffiette. Merci na ba Koffi Care babimi mikolo oyo. Donc euh, merci ya, ya trop, merci ya trop. Landry ngai yeyo. Ouais ngai yeyo. Namoni ba message ya bino commentaire na bino. D'abord naye kosenga bino d'excuse. Parce que ozalaki un peu lésé, choqué. Parce ba propos na nga, mais eza normal. Pourquoi eza normal parce que nga oui, omoni na émission ba critique ezangaka te. Mais soki na ye naza likolo kaka na likolo parce que na likolo parce que biso nyonso tomonaki ndenge babandaki biso. Koffi Koffiette nayebisa bino eloko moko ya motuya, ozalaka presse te soki eloko moko osepeli na yango te na communicateur na bino molobi na bino ya quartier latin lokola nga Landry Kidoka Olomide boye parce otia commentaire ya mabe na emission zwa numero batiaka ya chaîne wana benga sala reproche tomonaka ba ngambo mosusu ba fan na bango bazalaka solide soki emission moko esepelisi bango te bakotia ba commentaire na emission te parce que awa otia ba commentaire na emission badongolo miso pe eloba mama si badongolo miso oyo balalaka te mpo na biso bango mpe babakisa ba commentaire likolo likolo ya bino oyo otiaki nzoka nde eh, moto oyo olingi mabe naye baloba yango na miso ya bato te nakozala na ba erreur to mabe to faute oui naza moto mais bino bakofi bakofi bokoti bakofi basindisi bokotia ba commentaire na émission te ata awa ata na papa JK awa ata pa na to na légende boye na boye non benga nga na téléphone numéro na nga batiaka yango so obengi chaîne chaîne so numéro na nga so omoni numéro na nga na chaîne te benga chaîne chaîne epesa numéro na nga nayambaka nasololaka naboyaka te faut pas kotia kotia ba commentaire na ba émission na ndenge mwa bien te non oui promotion tozosala promotion mais soki tozosala promotion tokoma bazoba te ke tozomona mafinga totala te nga so boye nga nayaka nga mpenza koso boye nga nayaka ata nde naoloba boye j'espère ke botelela émission ndenge ekoti lobi ndenge bafingi ndenge bazoloba bino boloba promotion oui promotion tozosala promotion billet ezotekama te chaque jour billet ezotekama chaque jour billet ezotekama mais elingi loba te soki toza na promotion baye bafingi balingi babini balingi te nga Landry nayaka korépondre nga mpenza nayaka korépondre nga mpenza so baleki ka balobi balekaki lobi ti. Nga mpe naye lelo, mais nabayi no na hippodrome de Vincennes. Tosomba ba billet, vraiment tosomba ba billet, tosomba vraiment ba billet, tosomba vraiment ba billet ya hippodrome de Vincennes. Toza conscience monene le 19 juillet 2025 oyo na Paris, hippodrome de Vincennes. Hippodrome ezangisi bato kimia. Hippodrome ekomisi makambo ndenge ekomi boye, eza cause ya hippodrome. Bino omoni, bandeko, totalaka mpe na moke nsima, tozongaka mpe bato ndenge Ferre Gola, Jésus Mias ayemba. Tomonaki awa makambo oyo ebandi kaka na kofinga mama sita. Makambo oyo ebandaki na makambo ya kaka hippodrome, bakende kofilmer hippodrome. Nga namona te ke communicateur ya collègue na nga Mutsopi akendaki kofilmer hippodrome mpo naloba n'importe quoi. Namonaki te collègue na nga Mutsopi natina ye bato epesi date ya hippodrome de Vincennes, festival boye na boye, boye na boye. Nani oyo azomona te? Nani oyo azomona te? Koffi Olomide, nzembo na ye eputa de début à la fin. Nzembo na ye soki eputa liboso, musicien moko to bamusicien basalaki baintervenaki na nzembo eputa. À partir baintervenaki, ezaka nzembo ya Koffi. Il y a beaucoup de chansons à Koffi, baalbum ya Koffi. Soki bamusicien batie bavocal, ezalaka banzembo ya Koffi, eza mpe kaka bapartie ya Koffi ye moko. Bavocal eza mpe bavocal ya Koffi. Koffi aza libre ya kosala remix ya Sisi Sylvie, aza libre ya kosala remix ya banzembo nyonso alingi. Baliboso Koffi asala remix te, baliboso Koffi Olomide asala remix te. Tozobosana makambo avant. Mais pourquoi nzembo lokola Destination asalela yango, asalela yango remix? Nzembo lokola Sans Vex, asalela yango remix. Nzembo lokola Sylvie, asalela yango, bakutia basalela yango remix ya Sisi Sylvie. Oui, pourquoi asala remix ebele banzembo na ye? Nzembo lokola Sans Anesthésie, asalela yango remix ya titre nango ekomaka ekoma Mbokani. Elixir, basalela yango remix. Ravis, basalela yango remix. Pourquoi pas eputa basala yango remix te? Nde soki toa mpe na idée tosala su remix ya Effervescent, bino bosala ndenge to mpe su na idée tosala remix ya nzembo lokola Aubergine wana, Rouge à lèvre, bakosala remix ya problème te. Tokobandela kosala, tokosala remix ya Je t'en prie, nzembo ya Koffi. Tokobanda kosala remix ya Ishala, Mbonge mbonge lisa ponge. Toza libre, Koffi aza libre kosala makambo na ye ya nzembo na ye. Sikoyo oyo basali remix ya nzembo wana, biso nyonso mona Egyptson ti mamo asali peti wana. Bon, Egyptson akomeli nga, abengai nga, abengai nga, abengai nga. Mais Egyptson, lelo nasepeli kaka te obengi nga na numéro masqué, mais tosololaki quand même bien. Waka petit na nga eleki nango, oexpliquer nga mo na téléphone, oexpliquer nga, c'est bon, nazape yo petit, ozaka petit na nga. Tomonaki ndenge Mutsopi akomisaki directeur na ye journaliste na kati ya voiture mpona kolakisaki azwi kimia te mpona remix ya version hippodrome ya Koffi Olomide na JR33. Nzembo na nzembo na ye te, atintini bacommunicateur na ye balobela mama nzembo ya remix ya Pucha ya nzembo na ye te. Ana droit aloba yango te. Ye kutu azwaka bapartie banzembo ya Koffi, atia na banzembo na ye ti nani esi afunda ye. Soki Koffi azalaki mauvais de mauvais, ye akima ya poto na quartier na te, contrat ezali nanu. Koffi afunda ye te, Koffi afunda ye te. Nani esi amona Koffi na TV avandi aloba ke na ofunda motu boye po boye po akimi nga na poto, contrat esila ye nano te? Non, lelo asala makambo na ye, etalaka Koffi te. Otala mpasi makambo ewuti, ezowuta. Tomoni boye garçon analobela Mutsopi déjà à partir ya déjà ba 5 à 6 ans déjà alobelaka Mutsopi. Mutsopi. Esengo na ye, plaisir na ye ezalaka bafingaka Koffi na mwasi ya Koffi, famille ya Koffi, leki ya Koffi azalaka star na Londres, mama Rifa, bafingaka pe mama ya Koffi oyo akufa akenda. Oiseau de rien kaka boye. Wana bino ba Koffi ba Koffiette bomonaka pe yango hein. Mais kaka partie ya kaka mona ba fan na biso oya kaka oh eh bozo répondre te bafinga mama si. Soki pe kosala droit de réponse bino mosusu bomoni pe kaka mabe. Finalement bolingi nini? Tosala mosala ngo ndenge nini? Ba fan na biso vraiment pardon. Non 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 boye te. Ngai nde naza boye. Soki baleki bafingi ngai pe nakoleka nakosala droit de réponse. Ngai pe nakoleka nakosala kaka droit de réponse. Nga aza choix te. Soki boleki kaka, bolobi kaka. Oyo kaka droit de réponse. Osomba ba billet hippodrome de Vincennes. Vraiment bandeko, batata, ba mama, sombisa camarade na yo billet, sombisa collègue na yo billet, sombisa ndeko na yo billet, tosomba billet mpona hippodrome de Vincennes, concert eza na le 19 juillet. Sikoyo makambo ya monene eza nanu awa na le 15 février awa na Londres. Na mboka ya papa papa Freddy Mayasi, na mboka ya mama Mimi intervention rapide napesi ye mbote, na mboka ya star monene mama Rifa na Londres, na mboka ya mama mama Elysee, na, na mboka ya mama Mapasa wana, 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 wana staff ya mama Rifa, na mboka ya Simon Mbongo na mama Yvonne Mbongo, na, na, na mboka ya ba Thibaut Apula Ballon d'Or, na mboka ya ba Christian Mpangi, na mboka ya Tonton Promo, na mboka ya mama Emilie Nzemba ya tous pepele ya Mbetolo, mbote esika bozwami bana Londres. Tolakisa bango ke Londres ezalaka ya Koffi, ezalaka ya quartier te, ezalaka ya Tchatcho. Vraiment tosomba ba billets, tomona pe ke non ba Koffi Koffiette ya, ya Londres basepelisi biso. Laurent Lorenzo, ba Simon Mbongo, ba grand sapeur, ba Ange Nkoyi, tozala wana tosomba pe Gauthier Bele, bosomba pe ba billets. Ozala pena wana, ozala pena mobondo. Papa Rolls bakozala, pesi Papa Rolls mbote. Apesi Papa Rolls mbote. Akozala wana. Bebe Kero akozala wana. Bomona la, la plus belle voix d'Afrique, Mama Si Olomide. Eh, la voix angélique akozala wana. Ye moko sikoyo moto asimbi bendele ya musique Afrique, Koffi Olomide Nzakomba. Eh, bazwi wapi? Bakoyanga noir. Eh, Koffi, Koffi aza puissant, très très puissant. 26 album asisi beta ti lelo. Meilleur artiste africain de la décennie, Koffi. Moto asala bato bakoma mo lelo mwa bato Koffi. Mais devant devant Koffi bino bozaka ba pauvre. Boliaka na mbongo ya Koffi, bovivaka na mbongo ya Koffi, botambolaka na, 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 na Koffi, borespiraka Koffi, bogonflaka Koffi. Donc Koffi ou rien na vie na bino. Koffi Nzambe. So oboya mosala mokili na mituba mbeli quoi. Patron musique ya Congo. Number one ya musique ya Congo. Hors série. Le boss. Boss ya ba patron. Koffi. Hein? Moto afuta bato. Koffi. Moto asala bato. Moto acréa bato. Moto aforma mpe encadra. Donc, sans Koffi, banga bazala zéro. C'est ça. Ça. Alors, namoni Mutsopi otindi likelele aleka loba. Mais mutu otindi fallait pas ye changer mutu. Mutu otindi bon biso toza miki eh mais muki miki yango ekeseni. Nga na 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 mwa élégant moko boye, élégance moko boye. Atema na nga te. Ye te. Soit yo moko aya, po yo collègue na nga. Yo pena oza collègue na nga. Nayebi ke nga apesa ko pasi. Nga alalisa ko pongi te nga. Nayebi. Bato no balobaka yango partout ba. Moto ataka ba robe vert wana kimangiste wana. Azala simba kombo. Atu ya kina awa. Bazali na longue jambe na bobeti mbona pesa bango mbote. Ayebisi bango boye abi na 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 biso na empire du mal. Na quartier latin ka mutu moko garçon wana Landry wana aza fin. Moto asimbaka nkombo asali émission ngo na Bobete na longue jambe, abengaka na telefone na Bobete sur place. Na Bobete bango bapase ngai na bi bopase ngai ye te. Nayebisi bango, abi tobengaka ye pilipili ya miki. Nyonso babengaka nga sikoyo bongo na kuzu mpo motu ayoka te. Omoni sikoyo niveau na nga. Nga na moninga na bino te, nga na collègue ya patron na bino Motiopi. Donc Motiopi, Motiopi Bikobi nde collègue na nga, mon ami. Nga potana nde na ye, nga ye ye bino te. En tout cas, moto botindi afale abongama va ya. Omoni, omoni, Congolais nyonso ayebi vérité. Congolais nyonso ayebi vérité, ayebi nde azokosana bamasolo. Basentinelle ya Gombe, bachauffeur ya taxi oyo babulaka mpena magasin Kitambo Boulevard, Gare Centrale, bayebi nani nani mpena tema na boulevard. Bayebi mpena nani mpena ne mpena moto ya boulevard. Bayebi, bayebi mpe nani bamona na boulevard. Bamécène, baprêtre ya mboka, bamusicien ya mboka oyo, bayebi nani mpena kino ye mpena aleka na batatami. Bayebi mpe nani aza transco, bayebi nani mpe aza fulafula, bayebi mpe nani azali serviette ya tapis. Bayebi, bayebi Kofi Nzambe, Kofi patron ya musique ya Congo. Tolo moto aotinda bino baloba wana so mpena mobali ya solo mpe mobali ya tembe, mobali ya galeka ye moko aloba ngo te. Papa Ange le Sage, Papa Ange le Sage mote so mpena aza mpena mobali ya tembe, mobali mpena ya solo ye mpena mobali mpenza aleka lobi moko aloba ngo te. Atindaka bino mpona nini? Ye moko na ye ya nanu mpo nga naza déjà. Yo mpe batindi yo, antuka nzinzi, antuka yo te. Eza Motiopi ko patron na Motiopi. Donc ye mpena ye moko aya, mais bato tu bayebi ke mwasi wana oyo apola makolo ateka mpenza ya Laurent, ateka mpenza ya Laurent Sokoko baplat ya Laurent Sokoko mpena ko alia masolo adunda. Donc so mpena Motiopi avanda na ndako libala te na madame na ye, parce que Motiopi na biyabiki momi na ye, faux momi quoi. Bavanda mwasi wana Canada, aleki alobi yango, abi mwasi ya Motiopi, moto asala Motiopi azala na mbongo ya nini? Na mbongo ya kibula, na mbongo ya boulevard, na mbongo ya kibula ya Wili Bula. Bato bayebi, bato bayebi bien. Et puis mwasi wana ya Canada aleki abi balingaka ye kaka bongo na kibula te, balingaka ye bongo te, balingaka ye nde bongo mpo ere wana Motiopi azala na eloko te. Motiopi banda azwa mwa 1 franc, akoma kaka lelo awa alobi, alobi, alobi. Motiopi yo mpona oza na ndako na Kinshasa, mwasi na bana, olaka na Rotana, c'est pas possible. Motiopi olingaka mwasi, mwasi wana aza heureuse te. Mwasi wana aza bambanda combien, aza heureuse te. Mwasi ya millionnaire atambolaka na mutuka juke, ezalaka année oyo bachange couleur ya pembe, année oyo ekomi bleu, année ekomi rouge, na surtout otya vert ti otya ngo na orange. Mwasi ya millionnaire atambola na mutuka jeep juke, même pas, même pas 10 000 euros, dollars, même pas 10 000 dollars. Parce que nango bapine, bachange bapine mabe, bachange yango monte okosomela mwasi mutuka te. Po mwasi wana aza heureuse te, mwasi wana aza heureuse te. Po mpena biso mama, biso mpena mama, mwasi ya vale apasa bandela ekole, atanga classe, mwasi ya lokumu, mwasi ya lokumu oyo mpo baprésident baAfrike balongola mpena chapeau, basengi na Kofi bapesa mama si mbote. Mo différence, Kofi nasala bino, bino boza boza mpo Kofi azali. So Kofi azalaka te, me bino boza te. Alors ozomela mai, banzaka te. Source ingratitude est condamnable. Moto oyo batindi ye te, moto atindi yo, nga kotinda nga te, parce que yo oza mwana bitinda kua. Yo batinda tinda oto na vie, yo mpe oza mwana bitinda ya bato ebele kua, ya bajika esomela biso mai, ya bakarine, ya baviviette. Oza mpena mwana bitinda niveau osakana te kua. Opena mwana bitinda, bitinda osalaka kuna te, donc batindako kaka.